nazotambola partout na poko bakiti ekomi partout na terabali bakiti osala bakiti ba joueur ba refouter ndenge nini na tongo entraînement na poko botandi bakiti aleki ndumbe na butuna na tongo ba joueur bazo fouter kongo ke na manka toko za coupe mu kolonini yo za jeune garçon ko tosana makila na mayo ko bima na tongo luka mozo cheke mutoko mimpaka pe vine zo ke na manka za ko la rater mais nzamba se rattraper na baku de ma poko apali satama sina bana ata sombinda kutala ke na tikaki ma famille wa ozo cheka kai jambo bima na compagnie beta kopo kenda place mo ba zo hotel kaka na kutala Congo Congo eza faux tu vas bon ça pays marche mutali boso bima yo ozongo on doit refaire que drone de bon nommé conseil no peso ka ke kopi nyoso ko mono ko salo ko koka kende ko za rama bukana te pona ko laksa ke comme challenger nazo dia na maseki nazo pesa ba piste clé yo mto kanga satana na mutu libela pourquoi na 2021 satana ko ka bomba bat yo kufa kiti so tali parcours na yo manka bi yo meleka batutu na barbar ba ko misapi mais so tali 2022 au koti mais pona ko lukela mo ko vie simba bilela le mais pona ko cheke batu ko senga champion o zala mutabeti wat bo telema na ko côté ba texte ba zodode o ba zo bomba ngona ba milangi mo ko ba che ba orange rouge ba milangi on a bien ba pastis au mona ba jeune ba ko mo ko tondre ko banda tongo bwaka so ka pesi ma 300 abeti ma 2 verres et puis association ko kabana masanga lo toko so ezali pena bolingo lo ko pays ndeto koma musika ko le États-Unis nazo ko sauter po nazo lo ba chaque fois tala ba jeune âge pendez en pleine vie ozoma pena muto so bela te nzoto pena so la sekazana no lengé o ka pena match à première mi-temps ba 25 minutes mais mutakenda mi-temps ça ba siffler enfin na coin au moins na courage moi kenda ko débler na passe azo kutu na bana mibale na mwasi alikara na lipa Patrick Elemba yum tabu marathon pona ko lukela lipa na e yum to fana na ndako abio ze la fufu ba tshela ko la plateau mo konzi mais ozoma muto so le kana tricot ko checker so l'équipe ndeni ko ndeni pesa kata ma 200 ko batika ofenanga mais yo za jeune garçon ko sana makila na mayo ko bima na tongo luka mozo cheke mutoko mimpaka pe vine zo ke na manka za ko la rater mais nzamba se rattraper na baku de ma poko apali satama sina bana ata sombinda kutala ke na tikaki ma famille wa ozo cheka kai c'est pas pesi binote boko tonga e ko chola na ko finga musani osala ga yo ngana ko sa kopo yo aventurier mo pepi wese tant que ndara misala zolo na bine bo finga wana bo tonda na ba kwa quartier ba jeune wana na bi bango bien yango na lobi 2022 bo changer et kiri ona na ngaki na meka ko kota mene ko timbela nga challenge na ko kota ni kira boete comment no ko fi jeune garçon te ba bokeli ngambas ba jeune bena ki sasa ba malobebe le me ba na chance pas basi yao kende ko pater munke ba kende raté bango ba batela teinture so ba tali musicien nga lata ki bango ba kena tombola ba tongisi bilamba modèle ka wana ako mokosi ba tindrenga na poto na bi ba je wana ndeko na lo ba na lo ba ça sérieux problème 2022 Congo so ke na manka Congo e baby te ezana ngo bien mais difficulté pays pe simba pe comme na kana yo lelo te ajo komi nango so c'est la petit wapi e bele ba tselungi na barabara ba so tambola kulika sanfa yo za nani kulika bango elo ke bomi binango ye kola métier rien kende pasi moko zela na tande ya rien so monika mutaye bani kokamo o nzamba c'est injuste azamuta injustice ndeni ya atiki ya bonga na lekaki na mayele umoni je wana kuta fana komini ya fo biso na komini kitoko vie eza objectif ya mutu nazo songelawo ndeko nanga 2022 changer tala place au vandi oko chekaka batu tiwap na age na yo okomi ko cheke même na leki okuta zana sa age na yo tala ka mwana bino suko mema ku jokate ba prince mais là ko mo na 100 francs ko leka yo e bon garato zo forcer zo simba te bon tikela nzambe nyongo ke seigneur na bundarame na cholami tala siko na salani mais rien au vando kanga maboko oboya Congo sans motif jamais bima na compagnie beta kopo kenda place mo ba zo hotel kaka na kutala Congo eza faux tu vas bon ça pays marche mutali boso bima yo ozongo on doit refaire que drone de bon nommé yo nazo ba chaque fois ana lo bawa zonga giga e bele ndanga nazo lo ba e simbi nzamba sel pelipe monani o leki bangote batu nyonso basomi bandaku to bazo futra to basomi tuka to na lo ba na englobe kaka o tu ba sa sorti na ma danger baleki na classe te batanga te na yeba mutu musu sabi ko komata kombo na ite lelo nzamba sali loko so bomayo olingi maloba minene na munoko olingi orgueil sans motif yo nyoso tsholoka kaka balakisa o yangote musani zo linga ba pesa yo ba te belo moni ba komi ba konzimine ba bandaki bangamba na zo biso na zana ndeko nga moko témoignage clé akenda ko musala amona place ko kota te appui ezate akenda ko bandana ko komba tanga zo komba place sukola ba toilette tango excès de ko sala volonté wana sangone tamboli compagnie mobimba mutu wana ndena mi pesa na misalo ba kinyo ba boya ba cheka
babite anyoko mikuna to longola tant ba bende kuna batinike place mususu malin lelo yenda koma chef directeur na compagnie pe bato kamwa ndako makosala mais yo lingi lokumo lingi nzela lokumo lekisakati ana zolo ba na lobi mabe bino mokantsaka soki une église ofandi prier mingi nzamba tinike mapamboli na poko jamais nzamba ko kotinda mapamboli mais siko ninya kokuto nango e ko sala po nzele fungama o mona lipamboli. Ok, église prière, oui. Bima kendo luka, rien. Tout ça mitu mikila te. O 2022. Ah, na loba, la muka. Ozana ba pose bela ko sala loko langa. Conseil no peso ka te. Ko pinyo so komono ko sala ko koka kende. Ko zarama bukana te ko banga licho ya batute, ko seka ya batunde sa ko timika po mata. Ko bongeza na renversement makamde balobaka. So ko biko chelo ngina moite, o komona lipo ko bimela ote. Na so ko loba par amour. Famille Dieu est bon. Anazolo bawa nzambe lokwa pesi ope mokoti 2022 acholi yo talingi yo. Kota la calcul koto le kate na la kana toko na nyoko matro batindanga tro na zalaka boy na la libanda wana ba nostalgie a vu pe koto na challenge epe so kemba. Soko so regretaka makambe kuta no kala bongo eminene batamilo be kuto ko sani. Romi jambika. Yoko ti parcours batinyo so basimbe sengo na ville ba balika malam. E beso tali nzela balika kwata na so pesa nzela banzube kwa tambola makulungulu. Lelo nzamba pesi lipe se pelipe azwi kimia. Mabena yo ozorba décision kana sengo. So nzala moka likoli kole becho des jours on sensi bani on devait te masola pe ba funga président a pesa fo ngana monia au moins te tala kutu boy wana masola no s'agit pas na mia. Tango beto ko posi ma $10 20 ndongo kima baninga kutu lo bate. Okoska na beti turu antondo ke na ba. Okobosa na ke pesa mabe bisengo akor ki sesa ngwa lelo. Na zotambola partout na poko ba kiti komi partout. Na terabali ba kiti. O sala ba kiti ba joueur ba ko futete ndenge nini. Na tongo entraînement na poko botandi ba kita le kindumbe na butuna na tongo ba joueur ba zo fute konga ce ke na manka toko za coupe mu kolonini abomination na kamna zolo ba waza na matoi ayoka bozo favoriser o peso nyoko la biso comment pe ko nyoko la biso mais siko ba masangesi la chaque jour kende tunu ba kifa ba brasserie sala masanga na Congo et kamwaka mais ba to futa makate masangesi la randenge bongo so to futa makibelo ko ba Afrique du Sud ba pays mususu mais na biso tengeza penda ibala donc inhabite façon ko loba emelelio eleki ndeko nanga na loba makamba mike vie ezana maboko na yo moko ko bambela tata mwasi to ko bambela mama bota ote ba para na biso soko tali batanga gite chance bazoka misade ba loba eza Congo belge ne pesa mo misala non Congo belge ko pesa pe misala mais soki ba zaka ba moko vigilant ko kengela vite nde bazota mapango to kutata mais tel rappeur na bino zana zo ba kote ka lupang age papa na bino zele ko lupang soko tali azaki courage ba ndoko bimalere ni kutu kala kolie zaki avance. Mais papa n'a bimor comme ça, 15 ans, 16 ans, 17 ans, papa bandi cop. Or, c'est long que tu sois au côté, oui, vous l'avez dit 20 fois. Mais les hommes, quand ils changent, comme il a 22, c'est le quoi, 23 ans, 26 ans, vous en avez le bébé, n'a pas bon droit, moi, qui va tirer le bébé, n'a tout. Quand on a bibé, on connaît sur les là-bas, il sera le bavandi, sur la mélisarayo. N'a pas nos polélés, on a sur le bas sur le king of free. Zoa plus de conscience, en fouteme kanga ote, ce qui en fouteme kanga de koufakal. Au 2022. Pesa yomoko région koluka na yela nini est-ce que à part le comme si nous recèle les étapes ça ngalipa mais on peut se conseiller en patience si vous en patience c'est na vie oublier l'étape ou sur oublier l'étape vous a risqué et c'est encore mwana oyo asombi ba professeur tango komi na suko ba betele maboko na kati ya musala ndeko laksaki atanga kité au fraudaki ba fraudeur na nzela ya mapambolité soko frauder bimisaka chèque na suka ana zolo ba na zo songela mérité mutuki na yepeso lipa batu ba chola menjamba kufungula ba ouverture nazolo ba chaque fois 2022 ikenge soko biko luka obomba te ko mataka te na ebi ebele ba beta ba cop wapi abeta 5 à 6 ans na cop mais quoi matela ka vele zanga chaîne ti lelo mawatro atikala ko moni jona bonga to zakana ekipi moko ngakuna zakana chando ko leka otikala kana masolo na mona batu bakenda na zandu sans marchandise simple commissionnaire mutasomi marchandise ya chewana ero kwa commissionnaire atele magana moi abakisaka ba prix pa le quoi recevoir ya zand mais yakati babano mama na zoka bambonga fa na samesa baliaka maboki balala ka mingi yenda tele maloko koteka mbongo azoka wana pesa ko tale na ndako bazobona pe mutu soko tali pe mwasi afutela ka bana baza moko kama pe bebule lo peta makamubu akena pe ba voyage ya musika atonga vinai mususu ba mona kana pampa le pe structure vie pesa akoma kimia mais yo kaka masola famille to salaka na moninga na fanda na gombe na fanda na limete na fanda na boy to sala vacances voyage mama so banda bo mwana tondo ke de pamba olingi masola lo kumu metika de le côté masolo wana ba no saji ko memo na risque na pesa conseil moko oyi masola musique akala oyi saka sikso ko seba papa na biso o ba saka maelite ba ko moko sukula ngo ba kiti na tongo tous les bars so koti na tongo maka zaiko wa ba ko mo sukula ngo ba kiti nzembo ekwesaka ba papa ba komosa ngo ba kiti pona bisa yo ke vie kitaka
nostalgie et même na distraction te age za nango cho kufeza lelo te kolanda age bo jeunesse te okolemba ninyo kolanda sima kolemba ndeko nanga na lo basoko yokinga bien ça ta makambo kwa ba desa 7 tango basombia ngo za moteur kitoko tango zobula bazobomba bomambongo tango moteur kolembeli ngebeta mbongo bisha muke kotsaki ale bakesombela ngo ba pesi muso chance ba bakisa les pampa et rembourser mais yo obuli oliembongo obu ndeto memaka na vie pour na pesi exemple comprendre obuli oliembongo tango ba pièce kolembo matani kwa mabanga nani akosalo renfort ndeko bima papa ndoki na balabala na mama ndoki na mona papa zo tambo ko kabela ete akoma bisenga sengo ndira botaka te poni olona kate okabaki vi na bisengo olandaki masolo bato minene me kwese na manka na vie soko lingo réussir yoko na soloba doze tala penda liboso na 65 60 ans vendre nani famille na bisandenge to ya basa no to basa na ngote ngeko bimela wat ndeko na ba no polele bato ebele batambola makolo bazole na kisasa bazangi ba famille te chaque mutazana calendrier makambo ndenge sale na mutema ndeko musibo kozane bien mais soko zimbonga inusa motif na lo bango akomi ko kaka o katel a ko provoquer na makambo ka so pesi réponse mo ya bongo bongo le pain pas ko to kacha libela apimela yo yango na vie ko compter na batute compter na nzambe sala courageuse la vie appartient au courageux na lo baka chaque fois na mwana mobale yinda banda ko tambusa ba poso dendo na kwanga esimba na mwana mobale zo tambusa wewa na mwana mobali recevoir na mwana mobali shaer na zo bango makama shaer na nini na makam nyoso shaer ba maneti shaer ya ba maki tu shaer na mwana mwasi kingasani mobali achake ezemi alandilo ngia mobali komona ki mobali escrow azomona na chena mukongo azwa malala azwa bitabe manga na mutu kingasani changu tizandu kuteka malem kokanta teki yo sana chance kolika ezande nzambe grâce nda salipa na yo mikolo zo mona lipa na pete komona teke nzamba lingi kolika baninga yango baka chaque fois soko zangi économie ne konzo mataka te yo kanga na zo peso conseil ya bien ko banga français na anglais te zaka langue banga kopo yo zo sale peso raison pour ba mono mutu na quartier ba betelo maboko linga nzambe na vérité po ende kolo yo c'est pela na batu nyonso po batu soki bazate o solana nani mais na vie ko compter na batu te po kozala na soni ba ko trahir yo pesa nzambe confiance yenda peso pe moko malelo 2022 cha courage soko kanisi mabe po na vie na yo ekokomelo pe mabe soko lingi yo moko te nzambe pa ko sepesa moko te yo moko na linga yo bongo ya prier yo pesi mana yo komanga na sana posa na 100,000 francs na ngara 10,000 te na 20,000 francs fola so na komi piaka na bando critiquer ba pays kokota makambo misusu nzambe tikinga kopnya simba te ndeko nanga batu nyonso babonga dikute batu misusu mona ba tondisa ndako abandaka na TV plaquette ayiko kangisa azui afisi mbongo pa réparateur ba PCTV tali kosomba ba kiti passe abandina ba kiti ya ba kopalo kwa ba biso neti bangaso yepa na ngoko kama ba kiti nanga na na kiti ya kopali moko beza ya blé na lokola pembe ba tonga ngolo ko esaka accident o ma ke kiti azana deux fois koto opération appendicite hernie kiti nanga misatu avo fana comment communiquer fanda ne kenge sino to bukela nga kiti soko talanga na zo pesa ba schéma soko yokinga base TV nanga ezaka na 3 chaînes si 52 chaînes la saka 3 chaînes bien yango soko yena tiaka ba chaîne de formation be baraté na TV pourquoi ba chaîne ba documentaire ma be ezaka clair mais tiaka film na zo pesa ba schéma on na zo pesa ba piste ke mukili soko epa nanga na ko tsona schéma zonga giga linga nzambe courage zo bazate na mukili soko lingi mwasi la tsai boboto soko lingi mobali linga na vérité ko shina raté to comme na lero danger ça bambongo nyonso za kolia te mobala na akotanda kanganga te mais mbongo ne soko lio kosie makambe ko changer na vie ndeko wazana matoya yoka 2022 wa yokinga base chanzambe liboso zala courage za moninga tukwa ebitena lobani tala mama na taka tembe ndongo monia na bia taka tembe sona bia taka tembe vraiment nzamba pambola tout est possible à celui qui croit comme mi pesa faute te zo bazate ba pesa rande bembe faute o azo tali za berere o bebi so bebi sa te talinga te bongisa na nzambe réparation eza o azana matoi ayoka numéro na ngabo yebi plus 243 84 75 18 112 vraiment na lingara bino mingi bola